Salut à tous les fidèles. Oza lokoso. Jerry Kobetox 207. Oza madesu. Mwana mobali abendaka beauté te bota deuxième république. Jerry Kobetox. Simbwa kekele na mokongwa mwana zoba. Ata toliaka na yo, ata tomelaka na yo. Posa kolia mbanga nayoki posa lambango na moto. Salut fidèle internet oyo ozangi kopesa nga ntango kolanda nga ba ya bien na Congo ya Lobi TV na 2 tuta bango nazalaka na esengo kozala liboso bino kopresente bino émission oyo oyo esalaka bino bien nayambeli bino lelo mwana modero ye mwana ebenga mwana modero nayebi te na mama nini bokodekuvre yango na plateau na bino naza susu wana pepe na ndeko na nga Darling Love la cadette de la presse en plus na bino soki aye ekota na site nini mais tozo travailler plateau moko. Mbote na balandi nionso ya Vitesse Vitesse TV hein avec Darling Love la cadette la patrona eh po bao na nga moko eza ngo ya mutu te po na boyi na nga ba manipuler esprit na nga na boyi na ngai eh bao na nga moko euh merci na Jerry Kobetox 207 patron ya Congo ya lobi TV pe na 207 tuta bango ba mbote na yo yango wana euh merci encore na baye nionso ba soutenaka emission na nga baza bana na maman Mado Ngoma la patrona mwasi ya ngani yaya Fioti Ngoma euh na Docteur John Maonzo na Freddy Kasongo lelo na emission baza bana na chaine na bino Vitesse Vitesse TV bayambeli bino Fufuniar oyo amibengaka mwana ya Modero boko decouvrir yango awa na plateau bino moko bokomona nga na commente mingi te euh Jerry Kobetox fongola balandi nionso ya Vitesse Vitesse TV bamona invite na biso toza na bango lelo eh Nayebi te R10 il fallait se presenter mbala moko okoti na fufuniara nayebi te fufu yango ozala na likabu na munoko ozobundela yango to ezeke ya pamba. 5 minutes aloba nanu alia nanu 5 minutes alia nanu nayebi yanga papi mosoti makambo ya boye nayebi te papi mosoti fufu ya pamba fufuniara ezoleka 5 mon Dieu Eh Ruth J'arrive pas comprendre. Eh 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 eyindi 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 oyo nazoyeba te eza nini nabenga yango nini bino moko boomona bana poto partout dans le monde rien à dire bozomona Eh fufunia. Eza degats eza degats na plateau na ngai awa na plateau na ngai na ndeko na ngai Darling Love eza ya kobeba fufu yango ezoleka na nini? Nayebi eza bana poto bapia soyi nanga chance te bamesana. Bopesa soyi nde chance nde bomesana po soyi na bino nde ezolekisa fufu ah djogo nayebi te eloko ya boye hein Sandra Fashion na nous code la fille ya tatouage fufu ezoleka fufu niar mwana ya modero bino Docteur John Mawondo j'espère ozomona nayebi te naloba nini maloba ezangi nga na monoko Freddy Kasongo okoloba nini oyo totrichaki yango oyo totriche te yango oyo nayebi te azalaka na likayabu nini na suka minu abomba yango na mongongo ou bien nini asilisa kolia totuna ye nao mituna oyo bino bosepozaka na ndako eza nini Fufu yango nayebi te nazoyeba te nazo mon Dieu nazo comprendre te fufu yango ezokale te ezoleka mbala moko Nasali mabe. Osali Papa obalimbisa nga. Papa obalimbisa. Maman nde alambi oyo alambi na vino na timba. Yango vino oza fufu. Vino fufu ye biloko te yaka fufu. Biloko te fufu. C'est pas normal, eza normal na moto ya boye. C'est anormal. Eza normal nga fufu eza vino nga. Eza normal. Eza makambo ya anormal te po nga fufu eza vino nga. Olia fufu na combien de mois? Nga nalia fufu na 6 mois. Na 6 mois to Te nde nalia fufu boye nalia yango na biloko. Jenny la fille ya maman na kati yo te na comprendre te Nia osimbela kolia fufu okisi ou bien nini yebisa nao balandi ya vitesse vitesse TV eza nini obombaka musuni na mungongo ou bien nini eeh eza somo awa na plateau oyo nayebi te naloba nini naloba nini nzambe o oh, botrichaki yo boye te alai totriche te olobi. Question na nga eza osimbela yango kisi to nini? Meka mpe ko expliquer bana poto. Te bana poto bayebi ke oyo eza ya kobotama. Nga fufu mpenza eza domaine na nga. Nde fufu napesa corps mpe ame esprit na fufu. Se nga kolia fufu na biloko te. 2017 nayebisi bango ke ba innovation eya ba innovation ezoya. Fufu bakozwa yango babi thème ya 2017 eza kotonda sans repas. Se ya kotonda kaka na fufu ya pamba. Mais yo oleki na ye modele, ye modele yo amona biloko. Te boko eloko alekisa papier mouchoir. E e e e e e eyindi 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 fufunia nayebi te naloba nini. Sikoyo pardon Darling Love nayebi te koyoka ngo gout il faut oyoka ngo ozobina ndenge ozobina boye nde ozoyoka ngo gout soki kisi no yango oyo Keba papa matami ezo finga makero pe eza pembeni. En tout cas boye ezala te kaka na Congo ya lobi TV na Congo ya lobi TV na tete tuta bango et puis na nazoyeba te na vitesse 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 ya la patrona la cadette de la presse Darling Love nazoyeba te Darling Love nazokamwa nazokamwa kaka ya modero akotelema te na elieni oyo Hum Erdi Darling love donc nazo yeba te. Rien à dire bino moko bomona commentaire kutu ya kobakisa eza te. Eza montage te. Eza nango montage te tolongolaki te oo to triche te ye wana abandaki aosisa yango sans musuni o alia yango na mungwa o alia yango na supu eza te eza sec. Jerry Kobetox. Bapiaka soyi na nga chance. Soyi Vie na nga yango oyo. Po soyi na nga eza na ba pompe ya salite surnaturale ya vie na nga. Fufu yango oyo. Quel genie. Ebalola ko motema te po bato misusu balobaka fufu ya pamba ebalola motema epesaka nga posa osanza. Papa nayebi te bula kobanga bula koboyaka donga na deux parties soki oboyi na deux parties fufu ezosila ezalaki huit boule esilami merci vraiment tozotala mwana ya modeya Fufunia nazo kamwa nazo yeba te ezo lekela ngai fufu yango papa na ngai RD explique moi balandi ya Congo ya lobi eza ndenge na yo fufu ekitelaka boye. Ouais nga fufu eza vie na nga fufu eza domaine na ngai nabotama nakola na fufu kokola na nga kolata na nga eza fufu se fufu eza mpenza vie na nga mobimba eza fufu na fufu bato tu bayebi nga mpo na biso nalia fufu na biloko te biloko nalia yango na lipa mpe na loso Nga pe nalia wana. Fufu nde ya pamba eza montage te bowuti kolanda esili mon Dieu en tout cas nazoyeba te naloba nini bolandi emission tozokoma na suka vraiment ya emission donc bomoni ke spectacle oyo esalami awa soki botie na kati ya sala spectacle bo bo imaginer te ke ekozala montage akovandisa wana ata 100 boules ya fufu akolia yango ya pamba. Tobanda pe tour de commune nayebisi kaka bana poto ezala ba spectacle ya live Awa pe na Congo alobi bokozwa yango na Congo vitesse ya vitesse ya maman na nga la patrona bokozwa yango vraiment eza ba innovation tour de commune naza ba commune nionso point chaud ba place eza ba place victoire ba lingwala na bando sala ba spectacle à live. Wana ba combien de boules wana? Tobanda ngo 10 boules tous les communes ya 10 boules. 10 boules. 10 boules na bassin na beti ba pieds ministre na beti ici. Wana ozwa ba prime na yo? Ouais prime ezali po dejà nao kende bientot là nao kende jeux olympiques ya rdc ya gourmandisme. Wana nasoli deja na ministre Willy Bakonga po na solo ne deja nakende tour bientot na representer rdc na gourmandisme. Ndoyi oyo ya nga Jenna Farine seke epakisi deja nzela. Ok Jenny la fille ya maman na kati soki soki nakoki kotuna yo question moko Vunia ndenge oliaka boye ozwaka ba compliment moko boye te ya mabe na libumu po esala yo reaction moko boye. Nazwa ba ba appel nde bato batunaka ekomplero te na hemorroïde na nini nga ta fufu eza vie na nga nasumbaka normal nasalaka mpenza kaka na nga normal naliaka normal nde na mbesusu ezalaki mpo kaka mama ya mibale alami yango bien te nakangi na palais atape mpenza mais eza vie na nga eza fufu natonda yango te natia yango kaka bongo fufu eza vie c'est ma vie ici bas. Corps et ame esprit na bien na Ok merci beaucoup tokomi na fin ya emission na biso baza bana na chaîne na bino baobenga yango mopepe ya sika vitesse vitesse TV avec la patronne Darling Love la cadette de la presse. Mwana mukie na ba ngenge na ye epesa zuwa te euh bino nde bopesi nga chance euh merci na ba nionso ba soutenaka chaine oyo pe emission baza bana pourquoi pas na Fiston Lubaku pourquoi pas na Bernard Pululu Bernard Pululu mwana Belgique ya solo ya yo yango oyo na Dido Saidi balobi mon vieux na leli tosala ngo kaka nde toyoko Merci na confiance bopesi nga ya kolanda nga na Congo ya lobi TV na Genesis Tuta bango merci ya mon vieux hein papy mosozi motema Huguette mosozi et puis na yo moko hein djogo mosanga nga kombo te oza dejà na kati ya motema na pesi mbote na ba oyo nionso ba pesa nga chance ba oyo nionso ba landaka emission na nga vraiment tokutana na prochain heure bisous ba mbote na ba Napesi kaka mwa ebele mpo namoni ke temps eza mokuse. Nalobi na bana Brazzaville nazoya wana fin du mois ti le na mars wana naoya wana na makasa Christophe Luvungu le grand ambassadeur merci na ye. Na fete ya mwana na ye na ozala wana uta Belgique du jamais vu ta transfert. Napesi mbote pa maman na nga Shana Moseka na Belgique maman merci. Belle Doll festival ya bileli ozala na Kin merci mon pote yebisa mwana na na otika kobwaka esu te po na olia fufu kaka nde aloba Priscille Ndeke Lumbuji merci Baba Bazola le senateur masta na ngai merci Jenny Aquarium merci ya motema napesi ba mbote Jenny Lema Aquarium napesi mbote pa Babi Charlie na Canada Pesi mbote pa la chou la crenta kisenda merci nde bo soutenir nga Jonathan Kogas mwasi yango ko tia ngai vraiment western nazwaki passeport ebimi bientot tosabu makambo wana pesi mbote pa ya maestro Feli Okubani mon vieux Maro Mariam mwasi ya mundele kumu ya Dubai Mario Mariam napesi Del Papambi na Afrique du Sud Del Papambi na Afrique du Sud Doli Kibete motema mère Sainte na New York Benedict Makarti bino tout napesi na mbote Del papa mimwasa na nga Sandra Bosomo Gaël Gazantonga Taina Bomei Carla médaille d'or merci vraiment nde bo soutenir nga nazala ingrat te mpona bino ba félicitations na bato oyo nyonso baobenga nga merci na ba encouragement depuis ba innovation ezali na olia fufu na ye na bino ba ya eza te kaka soyi na nga chance. Merci beaucoup na kombo ya pape hein papa oyo azopesa traitement ya solo kombo ya pape salaka mosala ndenge osalaka kitoko ndenge ozopesa bato ba guérison en tout cas vraiment filo bolakisa okomi no bafoto ya Jerry compétence gati pambola filo bolakisa filo bolakisa mère double mère na ngai nazala ingrat te mpo nabwaka yo filo bolakisa mère double gelor swana padro merci mwasa na nga kuna na Chicago. Merci beaucoup tokomi na suka émission apesi bino tout bambote napesi bambote na mbote na kopesaka na kaka na bino nyonso darling love tozokaba nzela émission. Oui, tokabwani tokabwani tokomi na fin émission na biso bolanda biso kaka na confiance oyo bino bopesaka biso na tous les trois chaînes ya bino Congo ya lobi TV 207 tuta bango vitesse vitesse TV bolanda biso na prochaine numéro bye. Bye bye. Salut à tous les fidèles. Oza lokoso. Jerry Cobetox 207. Oza madesu. Mwana mobali abendaka beauté te beauté deuxième république. Jerry Cobetox. Fimbwa kekele na mokongo mwana zoba. Ata toliaka na yo, ata tomelaka na yo. Posa kolia mbanga nayoki posa lambango na.